Tango nyonso yesala kanga plaisir koyeba ke bozagali bosse ba poste télévision na bino pour que to matana bino elongo na avion ya information. Zikato fungola édition mokola lelo pona koyebisa bino ke mokola lelo président Tshisekedi ayamba ki bongo président zambien pona visite officielle pe basa ki point de presse ba détail na yango na commentaire ya Patricia Mananga. Na cadre ya visite officielle de président zambien Akainde Ichilima ayamba maki epa ya homologue na ye congolais Félix Antoine Tshisekedi na bokomi na bango hymne national ya bamboko mibale betaki, c'est-à-dire ya République démocratique du Congo pe ya Zambie si mabakota ki inde na respect ya cérémonie nenge kaka ezalaka si na kati ya palais de la nation esika ezalaki réservé pona akai na ye bo simba ke président zambien akosala bongo 3 jours na séjour na ye awa na kati ya République démocratique du Congo bipai wapi akozala tête à tête na homologue na ye congolais Félix Antoine Tshisekedi pona ko beta solo etali sécurité pe économie ya mboka oyo mibale surtout ko luka ko renforcer ba lien entre République démocratique du Congo na Zambie sima eyaki tour ya point de presse wapi epai balobeli ya mboka ya Congo batuna ki mituna epai ya président zambien ayanola ki bango kaka ndenge ezalaka bo simba ke ako continuer séjour na ye awa na kati ya République démocratique du Congo. Premier ministre Sama Lukonde a président qui bongo cérémonie ya programme pays pona tina koluka kopé sa travail mon code de sang entre 2021 à 2024 reportage signé Patricia Mananga. Ezalaki na cadre ya concertation entre ba mandat tripartite cérémonie ezali organisé na ministère ya emploi travail pe prévoyance sociale ezali aboutissement ya processus ya formulation élaboration pe mise en œuvre ya programme oyo ya République démocratique du Congo yango ezali pe fruit ya ba effort tripartite gouvernement organisation ya ba travailleurs pe ya ba employeurs na appui ya ba partenaires techniques pe financiers. Selon chef ya gouvernement Sama Lukonde, a tel ici que PPTD ezali ko constituer outil principal ya mise en œuvre en cohérence ya ba stratégie ya développement nanzela ya promotion ya emploi moko décent ezali pe ko permettre ya ko accompagner mise en œuvre ya politique nationale ya emploi pe ya formation professionnelle adoptée na conseil ya ba ministre ya le 25 novembre 2015 approuvé na décret ya numéro 18/040 ya le 24 novembre 2018 pe publié na journal officiel numéro 2 ya le 18 janvier 2019 et sengeli boeba ke na kota la conteste nationale actuelle de premier ministre Sama Lukonde a relevé que présent PPTD pour na kotia accent sur approche multidisciplinaire locaux la ba démarche et zali ya ko renforcer partenariat multilatéral na ba secteur ya développement msusu. Sima ya koyoka directeur général ya régie des eaux et pas ya commission ya type ya pétentique honorable Ogi Kalonji azalaki convaincu te na ba réponse na ye azalaki bongo na micro ya Patricia Mananga. Après koyoka ba plante ya ba électeur na bango likolo ya kozanga eau potable surtout ndenge commande mona monoko ya population mai pasi régie des eaux ezala kalisusu na mboka oyo tote nde ekomaki préoccupation ya ba élu ya peuple na boye commission aménagement ya territoire infrastructure poste pe nouvelle technologie et information pe communication ba bengisaki Clément Moubia Nkashama directeur général ya régie des eaux pona koyoka ye pambate azali cerveau moteur ya kozanga mai awa na territoire national parmi ba eli ya commission oyo présence remarque ya l'homme de la terre jaune honorable Ogi Kalonji Kalonji oyo social ya peuple ezalaka komba na ye ya mikolo nyonso bipai wapi atali siko azalaki convaincu ata soko mokete na ba réponse ya directeur ya régie des eaux biso to benga kie aye bisa biso pona nini population bazo zwa maite. Alors biso tozo mituna ko soutenir mo konzambo kango na union sacrée autolobi est-ce que za ko zwa ba incompétent na direction ya ba entreprise tolobi jamais situation oyo tozu yango na commission to ko zwa ngo na sous commission
pour mettre fin na cycle wana. Donc ce qui bozana nous na bizaleli ya kala, cette fois-ci tolobi c'est assez. Le peuple d'abord au Mokonzambo kazo prôné, peuple d'abord ezo le capé na nzela ya mayi. Toza na entreprise zo ezo tala makambo ya mayi, mais mayi ezo biba na ba robinet na bisote. Tokomi bisonde to bandi ko sala ba forage, mais bazoya ko facturer na ba forage wana. Batinde libino ba facture bofuti mbongo mais place mbongo ezo kende. Bosimba que honorable Ogi Kalonji Kalonji, loko la ba réponse au ya directeur ya régie des eaux et convainc créer à ta soko mokete de a lancer opération au babengi sauvons la régie des eaux pour que la population na likambo etalimai en tout cas eleki ah honorable Ogi Kalonji, bolingo oza ko talisa na peuple to yebite to benga yango lisusu nini ba politisien ya boende to za kolinga makasi basali bilanga ya quartier sangana commune ya Kimbatseke bazana ba difficulté pona ko produire bilanga na bango suite ya kozanga mai semitingi na jemima katembo bazangi kuna pona bino Masolo ya bilanga li solo moko neglige na ba République démocratique du Congo bonzi milanga yi alors que bamboka mingi et se développa kaka pona bilanga nda ki sa République populaire ya Chine soki bakoma na niveau o bakomela wana ezali po batiaka mayele na likambo etali bongo bilanga kasi na République démocratique du Congo ministère ya agriculture ezala kaka ya kombo po production to mona kate ba particulier kutunde bazali komeka meka kosala mwa quelque chose kasi ezali kaka kosimbate pambate bazali bité na ba difficulté ya ndenge na ndenge ndaki sa tata o bozali komona boye nyonso bozali komona awa ezali bongo bakona na ye kaka ndenge bozali komona ezali kokola awa pondu bite kute kupe biloko mususu kasi bondi milangai kokoso na ye ezala kaka na likambo etali bongo mai pambate na ngambu oyo lisole ya mai na ba robinet babetaka yango te pambate bango bazalaka na maite talatina ndeko bazalaka na pasi mingi pona komona biloko na ye ekola na ndenge elongo bani vraiment tozana na difficulté ya mai ezabiso makasi awa donc ndengo mwene siko epo yekutu na reta yekuta plus de 200 familles ba yako s'approvisionner ka l'eau en boisson et sika oyo oh nyoso kana quartier mantanda ba 3 fontaines tozana ngwe za musika plus de 2 km alors batu ba préféraka awa ndongo moni boy mai babandi de 6h ti 0h oya kokuta batu alors même ngamo ke banque ça nga parce que to expose ka batu msusu en danger osenga na gouvernement vraiment a mekapé ko tale la biso koto yo bazu la biso solution to yebi malamu ke République démocratique du Congo ezali mboka moko etonda kita ezali bongo na ba richesse ya ndenge na ndenge kasi soki pe to tie mayele na likambo etali bongo bilanga tango mususu to kokipe kote mutu na bamboka mususu o ezali bongo parmi ba grand pays na monde avançons seulement polobi ekoleka lelo. Population ya veni makanza na komini ya Ngiringiri baza kobele la kaka ndenge OVD e sundola misala ya kobongisa veni na bangubula nda yango na komentere tope nelema oyu. Boye bike aveni makanza na komini ya Ngiringiri ezali parmi ba aveni o ezana kati ya projet ya Chilejelu pona ko desengorje ba embouteillage na ville province ya Kinshasa kasi bondi melanga ke misala yango eza na lanterne na ndenge ya kosakana te neti awa OVD aya atimola ti na kotimola wana bayeko tuta batio ya régie des eaux nde bomoni ebale o esalemi na kati awa kutu régie des eaux amoni ke mai na eza kokende kaka wusu aye akangi batio na ye c'est-à-dire ne toza kolibala miniti oyo aveni makanza baza na mai te bakisa na mai ya mbula ndenge telemaka deja na kati ya baveni nde tondi awa kutu ba supporters bagangi alobi boy batimboli terrasse awa dans zéro inda ba potopoto ba mai komi wobota ah donc bo soto ya moyete filmer place ya ngonenge komi ya boye pena ba supporter ba gangi population ya côté oyo très très fâché na comportement ya batu ya OVD ba beleli ba kondi na ndenga ya kosakana te kama loba ya basali oyo tozali kosola na bango tableau ezali te yango za koyeba te ezali cop to ezali penza projet ya Chilunjelu. Tout le monde peut se faire.
Ils ont bouleversé, ils ont travaillé moko, initiateur dans les acquis OVD. Bah qui peut passer la macadam. Bah banda qui cherche un tracteur, il y a un demi qui tire moula, ouais, on s'en a qui déboule haut. Et quand tire moula, tout le monde qui a un balai moko, bah travaux est arrêté. Tire les longs et tous allés. On dit bah ça qui va, bah on va dire que ni les gens à la piscine ité, il y a bah sur piscine, bah là bas sur la rate à piscine. Toujours quand là la tête bah on gonfle, bah tant d'air au sara la tête. Bah quand ils sont à tuer mai. Par contre, si tu as une bonne idée, na bino ya tile gelou et zali malamu. Potoza na posa to mona ke ba makadam ekota na ba veni to koma lokola ba mboka mususu mituka ekota kati na place sengele kota te kasi ko sili sa misala nde ezali malamu koleka. Hey, République démocratique du Congo, un pays inachevé. Mukolo nini tokozwa ba autorité oyo bako banda biloko pe ba komina yango tina suka boye malamu te malamu te. Basi porte à Bagangi. Centre de santé moko na commune ya Kimbatseke, plus précisément la quartier Mbwala, bazako bele na ba kondito pe na bato ya mitema malamu basunga bango po bazangi na bango matériel bolanda yango na élément olo to bongisi lino. Balo baka la santé n'a pas le prix. Kasi na quartier Mbwala na avenue Mimi na commune ya Kimbatseke. Centre de santé oyo nde sunga ka population ya kwewo na basoins médicaux. Etala yango nde pardon na pasi na mitema po. Ezo zanga ba matériel ebele. Awa soki obeli longola na yo likanisi basala ob examen. Bazala kala bango na microscope tina laboratoire na bango. Kaka na diagnostic nde bakoyeba maladie ozobela. Soki pe basenga ki osel, yeba tango ye na farata, bako estime kaka ndenge nini bako traite. Bambe tukutu pa mwaye, ndenge kaka bozali komona oyo kutu. Mwaye zala lisusu na position ekola lezate, ekoma na yango libede ya perfusion. Oyo nde installation hygienique na bango, awa soki oye vuluba, awa efekso ya mbaka batu maboko ya kofungwa ma. So ki po koti na loenge, yeba ka ke ba voisin ba komo na yo, kom satan ozo bima, 1 million de vues na YouTube, e ko rate ote. Ki ti oyo bozo mo na eza ya kala, papa wendo kolo so ikutu, atune la kayango clip ya Marie Louisa, kasi awa docteur oyo asale la kayango tile lo, po na kwe ma malade. So ki bomo ni sal dop, na ma wanamite ma pombe tu oyo, yango kaka nde baboti sila kaba mama, yango pe basa ila kaba operasyon. Centre de santé oyo bozali komo na boye, ezalande alimenter na bateri oyo, po kure ya snel, bobo sana, ba yebi na bangombu la bamona yango te. Awa difficulté za vrome bele, nandenge utambuli mo komoni, na chambo wana ya liboso wana, na zaka na mbetu kaba moko, mbetu mchweza ya rotele mawana, fuku taba fer plat na mumatela, yomo na ngande yango ayambila batu bakiti yango wana yomo omoni laboratoire pomoni na mimuti na sima na mbetu wana omoni na sima wana yosanga suba faire plan musi po ekota na kati donc ba souci na zana ngo soki onije muto omona na asunga ngai po ndako esunga batibele vraiment batibele na quartier microscope ezati. Laboratoire yaka a su ba échantillon a gisa na hôpital musu Ismail biso résultat. En tout cas, hôpital oyo na évité ceux qui okoye ko tuna yo bopé li bande hôpital a papa kama ye bani vraiment. Mais ba moyen de zo zanga biso poto bongisa yo koma pénal ba norme nyonso de singe. Ba ONG, ba fondation na ministère ya santé ya mbora na biso, bobo kana nu misu na centre de santé oyo na quartier Mbwala na Kimbatseke. Po ba financement bopé sa kana ba hôpital renommé. Bope saka yango pe na ba centre de santé ezali na cité po soki bango te me na quartier oyo milelo na ba fanfare ebeta ka mikolo nyonso wenda kiambote elingaki koma hymne national ya Mbwala. Tobeta na tour na province ya Congo Central wapi epai tosalele bino constant ya stade de Sokol ya ville ya Boma oyo ezala bongo abandonné wuta tango molayi gelo tawaba azalaki kuna pona bino. Tozali na ville ya Boma, plus précisément na commune ya Kalamu na quartier Kem 3. Oyo babenga kayango stade Sokol, ezale se stade ya ville ya Boma, kasi ekoma na yango impraticable. Boko kanisa yango park tope zamba moko bo esalema awa, po ekoma
négligé kaka ndenge bozali komona moyen kutu ba match ebeta ma awo ezalaka lisusu te pona mystique fourmi ba mbologo pe bakoki kobima bakota na terrain match ekatana na yango directement be équipe nyonso boyebaka na ville ya boma boyeba na bino ke esi ekufa na yango po esika ya kopratiquer football ezalaka lisusu te ekoma na yango nzela ya rakursi mpona population ya boma botala neti bana oyo bauti na bango classe baza kozonga ndaku olieba baluka balobi nzela eleki mosika tika bakota na kati ya stade oyo mpona rakursi tala bango bien mosusu kutu bien sache na ye ya market atie bakaye na kati ye wana bokula bokula azoleka na awa azokipe te selo bainformation tozwi sur place ezake bayaka kobuka stade oyo na bulke batongela bango stade moko moderne na banorme ya sika oyo fifa azali kosenga kasi depuis babuka bakenda zela zela mokombo so azanga mokila aziza kutu azongaka na suka clip ya redi biso a biso na bana boma toza na stade te lelo jeunesse lelo musale za te lelo bajogo bakoma moko bakomolandela makambo susu oke bale nde ezalaki bazi ya bajogo na minito bayaya tokomofanda kaka boye distraction moko eza te oke biso na boma ya moko distraction okouta no kope oyeba ofani nino awa ozotalaka mwa match na esalaka mpe mwa bia alongaka bi mingimingi bakonza mboka bobeta sete mpona makambo stade na biso bozola ngo solution juste la okisi de vie bana bobukela so stade stade etikala kaka boye kaka na dossier ya stade Sokol ya ville ya boma tokobelela kaka na ministère ya sport tala ndenge stade oyo ekoma abandonné moyen baekipe ya football ya ville oyo évolue eza te mpona esika ya kopratike ya malonga ezalaka lisusu te bajeune kutu ya boma barevaka na bango lisusu kobeta football te ata baloti bandoto ya football esukaka nango kaka bandoto ya baba mpo stade bakoki kobetela bosana na yo awa mpe tozoya manevie j'ai à francophonie soki bokaboli yango na ba différentes villes ya RDC et kozala malamu nenge kaka tomona na bamboka bisusu na place nyonso ebeta makaka na ville ya Kinshasa. Ça fait plus de 45 ans population ya commune ya Kimbatie ke na quartier Mbwala ba melaka kaka mai ya mabulu alors que bazali bongo na ville province ya Kinshasa la capitale. Tozali na quartier Mbwala na commune ya Kimbanseke bonzi melangai 45 ans yango mokoka population yango oyo bayebi na bango guya o potable te veut dire elengi ya mai ya régie des eaux na ngambu oyo ya capitale bokonzi maté depuis 1976 bande ko babika kaka na mai ya mabulu pamba te na ngambu na bango régie des eaux musala mabe makasi mai ebi makate nde bakoma kaka kobika na oyo ya mabulu kutu bazwa makimia po bandeko moko ya ONG bakitaka na ngam na bango po na kotela bango ba forage yango nde ekoma kosunga bango kaka ne bozali komona batondi awa bazali kotoka mai boye monyokoli eleki talati na babwaki mbela na bakonza leta na ntina ete balukela bango solution depuis 1976 tokotaa na kifuta na Mbwala mai ezalaka kaka pasi tozali tomelaka mai ya mabulu tozali kosukola mai ya mabulu. Pour le moment, tu commences à maya onige. Onige kaka moko oye koma kosola la biso kona mai. To somba ka mai bidon oye 20 litres na 100 francs. O singa na na gouvernement na ba konzi baza na souci na biso ba pepe. Pour mai vraiment na kimbanse ke eza pas mingi. Ba misu bazo ke ni kotoka tina mabulu na ma ntanga. Donc il passe vraiment. Pendant 75 10 lelo. Nous wa mai tête basunga biso, bakanza biso le kamba mai. Donc pona passa mai to singa mo konja mboga da ala ndela biso. Komina kimbati donc to comprendre des so biso de zalali babe. Oyina mai passe, njela passe. Donc tu ebite so to sala nini. Ba konji a régie des eaux to bandi boyoki kolela ya population ya ngambo oyo e kozala malamu mingi so ki bolukeli bango solution enfin que bazwa mai ndinga ndinga ya mapango na bango po makambo oyo ba forage na ya kotoka kama ya mabulu e kabwana bango to bandi ete nyonso ko sale mape bandeko ba koyeba kozwa kimia avançons seulement polobi e koleka lelo. Na kadre kaka ya ba découverte ndenge tomesala koleksa bino mikolo nyonso kasi mokolo ya lelo tolakisi bino ndenge nini basalaka lotoko à travers reportage ya Jemima Katembo.
Denge kaka bomesana komona basiterne ya bralman tambole kaka na venu poilou. Basiterne ya izinya lotokope ya ngoyo. Population ya ba commune ebele ya district ya Changu. Ba yaka komela lotoko awa na commune ya Masina Siforko. Po bango basala kayango tre kitoku. Ba bandara nanu na koyungu la fufu na masangu. Na sima bako sala yango melange na tono. Ba tiki yango ese fermente tope pola panda de a 3 jours. Bota la nenge komak. Après kopola na yango bako changer yango directement na tono bako pelisa moto ya koni po na kotokisa yango bien bien entre temps mopanzi bazo bongisa deja machine ya transmission bota la ndenge batiaka yango on dirait kaka ba arme lou ezo zanga na est république démocratique du Congo pour que bituma na est esi la nyoso awa siko ye komi na étape ya transmission bati oyo yango nde tangisa kaloto kona ba bidon malembe malembe ti ekoto après bako charger yango na babidon et sengaka moto il faut zala ya makasi pour que ebimisa tisungu ya bien donc lotoko ya première qualité na simana yango lotoko pe et kobanda kobima comme d'habitude awa zo balola yango na babidon pour que déjà musala na ye komi na suka pour ne komi déjà prêt abandi la côté que lango bat lotoko ya commune ya Masina awa na Siforko ezalaka penza makasi ndenge bolingaka ya 1000 francs ya pamba ozambo bimba okozwa val net na film et vaponde vapo kasi soki olekisi dose yebaka ke kobeta yo okokende kolinga mwana popi na nzela okolaka ye bolingo ya kim na lizalo na prince ya New York na se ya kwiti bon masanga po bimba to sangisaka solution ya biso ya masangu fufu et poli ale to lambi sonja basungi et bimi soupe bima na ngoto mona ka maya pamba o sa ne dépense à pamba o sa lipo mona dépense sous 36000 o ya bimi sa bo bidon mon kara mi bidon pour te ka 8000 donc eta musa mo ya passe to sa na pona ko zanga ba misu za ba vezi ba ku fela mibale o mona okende wapi o boko la bana passe o lukata bongo bana bazo to matembe mo ko lia Toko senga kaka na batu nyonso oye bosala kalotoko. Bobongisa nanu pardon, pardon kote jenik. Paske ata oye mutuna na mela yango ta yoki posa mela. So ki amoni kaka lolenge bosale laka yango. Na posa nyonso ego kwe na mai. Boko kiko industrialize yango. Loko la ba masanga misusu ya mindele to melaka. Ezo ape mwa sas na molongo ya ba boisson. Eza penza vin naturel loko la ba misusu. Bino pe ba meli. Bo melaka yango avec modération. Po ba lobaka. Tout excès nuit. Soko meli na loenge. A, cimetière en kikole, to nekropole. Ego zela yo po. E tumbaga ba pumo na bilo kwa kati. Tokati sape na ngambu ya province ya Ituri. Wapie pai president Tshisekedi ya pesi ordre. Ya kotinda ba policier na ngambo wana pona ko soutenir topé ko renforcer ba FRDC na bitumba nyonso eza ko lega na funa Patricia Mananga a pesi bino ba détail nyonso kaka pona ko luka kimia ezonga na province o ya ba état de siège ndemo kondi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi a instruit na la police congolaise batinda quelques éléments kuna na Ituri pona ko kende ko renforcer effective ya ba forces armées na tina kaka ya ko neutraliser ba groupe rebelle pe kimia ezonga na boye commissaire divisionnaire Muyeji Yav a salise ki mo bangi na parade awa na stade Zamani pona ko singa ba policier ba travailler na loyauté pe na discipline nyonso ensemble na ba FRDC baluka kimia ezonga na Ituri na boye a solo la ki pe na population Ituri Bipai wapi atalisa ki na bango ke etat de siège ezaka ka pona ba forces armées kasi eza pona moto nyonso donc ba soutenir yango d'une manière d'une autre na ko denosaka ba rebel nyonso o baza na kati ya Ituri pe o e bazali nzinga nzinga na tina ya koluka kimia ezonga na est ya République démocratique du Congo. Na ba séjour na ye na mboka Espagne 2G ya ma mission TV pe ya Pro Congo magazine ya Bibi Kapinga a visité kibongo stade ya Real de Madrid de bola na ndenge ilekanaki. Inauguré depuis le 14 décembre 1947, stade Santiago Bernabeu et Zali Bongo stade de football Oyezwami au cœur ya capitale ya mboka Espagne veut dire na Madrid et Zali Bongo propriété privée ya club de football Real de Madrid Oyekenda Sango pe ezali na capacité ya komema 81 044 spectateurs depuis 2006. Na yango kaka ndenge bokoki komona yango na bilili
DG ya Mamission TV pe Pro Congo Magazine Bibi Kapinga la Pro Congo azali bongo sur place pour nako faire découvrir bino bijou ya stade oyo awa abanina nako somba tike veut dire kotoyo ata match eza nangote avant kota na stade il faut banana ko somba tike eh baninga j'ai acheté des tickets pour moi et mon petit frère. On y va. Na kanisi ke kosenga olata lunette po omona ke stade Santiago Bernabeu eza en plein travaux. Voilà. Tomati, moi li banda bo sa ba travaux. Nous sommes au stade de Bernabeu. Et si ka Cristiano atika balé na défaut. Eza en plein travaux. Mais on devait quand même visiter par rapport à notre passage hein. Que sur place ezali kaka na eloko moko oyo bibi kapinga la Pro Congo aleli na kati ya stade oyo boyo kabino moko on a regretté na kati ya stade ezara Cristiano Ronaldo pourquoi parce que papa chéri j'ai bien qu'il a eu ici dans le bibi kapinga comme espagne mais regret Cristiano Azaki parce que Cristiano Azaki awa mais la yambio na niveau moko impossible na part ya papa chéri je bien pi na mina dama l'homme qui a mis le nom mais ce n'est pas grave ça moto kota ki na kati ya stade Santiago de Bernabeu ba supporter ba gagné papa chéri moto pamba bengisi na ba fan na ye nyonso pe ba mourir ya bonne musique na mobange na concert oyo kozala bongo na payote de la Gombe Mukolo ya vendredi 26 novembre oyo. Ngango. Aïma ola pas. Polinga kayango makasi. Po. Apona na yeko sepelisa public au rythme de la bonne musique yenani. Papa chéri. L'homme qui a mis l'eau dans coco. Baki sele ye moto pamba. A bengi sibino na concert live ya mo kwake. Na payote ya hôtel de la Gombe. Oye zomi mosika tena maisha park na royal. Mokolo ya vendredi 26 novembre 2021 oyo. Na 18h ngingon. E kozala ya koinda. Yoka. Bongi saka ka 20 dollars ya pamba. Na lobi bien. Na 20 dollars ya pamba okozala mobimba. Yango na lobi hein, bilengi ya musique congolaise kokende na yo koluka ngomo sikate po etikala kaka epai ya papa chéri. Soki penza orate concert oyo, en tout cas luko fan di sa famille hein, po na papa chéri ezalaka toujours mignon. Kaka na elema onde pe singa privilège ya koeba ko atterrir na via information ya mokona lelo tika. Na pesa merci une équipe technique pe équipe rédactionnelle nyo sawe sali musala ki toko mokona lelo ngai na bino toko kuta na kaka mikolezali ko ya kasi merci pour la fidélité na confiance vous allez ko pesa na Pro Congo.